Moi, je suis connu surtout au besoin de temps s'abonner à la chaîne Kitoko Babi. CNM Vision, il y a des solutions, il y a des macambou. Et bien là, je na bande konanga nyonso pe oyo bolanda ka émission na bino chambre haute ya yemoko chance nza Simon Salekinta banagu la fia mama fia catalogue mo kwanza ndi babo yango te. En tout cas so na bossa ni penda mbote opa na yemoko apo maneno antivirus c'est ombre noir mona bato Jésus Christ donc yonde mona suka suki sa pe ma solo yo moko nde muto mema propriété na kata Lyon donc mususu azate Jessica Kariva yonde makambu Juliana Nzumba diama vert yonde makambu donc bosola kitoko kwa mama nanga Edwige Ngombo babi moi ça peut mena kati donc na kati pareil ezaka yo merci beaucoup tozwa mibongo na alanga nzembo nde to benga na lokota lingala alanga nzembo na kombo ya Babi Adou donc toyebelie ebele et pas ya papa na biso Kofi mususu ba yebelie pas ya papa na biso de Fao mususu ba yebelie na maison mère nde to luka to découvrir oyoye azalelo. Bonjour papa. Bonjour. Moi si oya legi tabanelengi. Tabangwe rotumba rolamba to ya nene. Non ba tababuyon po ya buyon pe na so lemba mo ko mfoma mika kangami. Ela danger na bandana pa repesa mote pa ya mokonzi ya Guada songe ya Meli papa relax papa ngwasuma papa Didiston del Pur Saint James Rolls motema ya mère Aliane. Hein, grand prêtre mère. Na ebite quoi. Tout ça on a mutafulanga mutasalanga mutasalaga na zalati le loti na zabu na siriyo mozo sentir les quadra koraman songa Meli na zala pembe na été na zala toujours na ekatinanga tant on a poussani pembe na komi nana ye nande donc yende na mankambo quoi songa Meli mikolo to vivre na système élégance hein élégance kitoko élégance kitoko avec excédent Ekomio sopana nzela okola yosu na moto ya porteur barasi oyo azala problème ya beauté bara lokota bami pakola na nzutu bakoma belle vous comprenez tout ça on a tout ko banabino bienvenue à papa bio na Lyon na Panama yende ba olobelela Pichuli Lembu éclaireur de Panama. Il y a Sandra Nsamou, Doufemo, une nouvelle collection à Paris, Moutouabi Lambert, Massananga d'enfance, Eric Mandala, Kakato Mandala, Winnie Mandala, Ok, merci beaucoup. Mituna na bisope maman likamtoza nango o bafani no balingaka yo donc lokola Jonathan Babi DJ moko kanga maindo kanga binda kapela Jonathan donc DJ Fukushima mituna na bango eza Babi ben ba découvrir pinda o Babi aza. Babi aza chanteur, Babi aza mobeti mbonda, Babi aza nani vraiment na monde de la musique avant de développer makamususu. Ouais, Babi Adou Star War Star Vibration Vibrantora Nanga Quick Sumgo Gito Ego Sum de Mensana in the Corporate Sano Maza grand chanteur. Donc Bandela pardon, Bandela no bar no beto ebi salinga bi nyingi singa mbama blo anzoto. OK, yo biga wala kombo nanga depuis zamani on batutu balana ba kombo mako ba papa na ba maman ba pera bango. Ngamo nanga la Babi Adou Star War Star Vibration Vibrantora Nanga Quick Sumgo Gito Ego Sum de Mensana in the Corporate Sano. Mikolo ba batisenga Gauduku. Astro kota la penda comme wana na mona ngondire za penda donc le sambo moro boye ba pesa que quelque part pour ce penda to temps penda na mesa ko lande la penda za prière ya kombote teza non et non pour ce na peso étymologie non poste non prénom na nini lisusu likolo na nini lisusu likolo tous en ba non na ba prénom na ba vie tout auto vivant na mokili pour nga na yo première fois to kutana yango te yo mona net bongo mais vous appelez tam 60e fois tam sou na vie mo bo zala pe mère parler na vie mo bo zala masananga donc on comprend ba non non c'est que boyo bomela libala vraiment dans le bon na sens on a tes pères joie bien vrai chéri tala tabakuta tabako kanate na guna e en plus tabaolamba na habité quoi tout ça on a tout koba on a un nom spécifique il y a Babi Adou bienvenue à papa bio aye bien ou bien Babi Kashala Ndekoya Vini Kashala na minute sur en South Africa aye bien ou bien
Merci to ki olobi ke non vini na kata Centrafrique et bela bambote le sako ya yo ngwana biso ba monga to lo ba mosa monga indumba te masepelisa ndi nzoto le sako ya yo ngwana oui olobi nini parti wana mosa ndumba indumba donc mosa monga indumba te sepelisa ndi nzoto ah ko sepelisa nzoto neti donc oki sentiment mo boye ya kobina obite na ke na bina o sepelisa nzoto bien ouais nzoto faut sepela talaka nzoto elenge salela ki bolenge na on va bord ana baba makasi quoi donc vite merci tozongi na mutuna na biso babi azalanga nzembo babi azamo beti mbunda azanani c'est babi aza chanteur je suis chanteur un chanteur qui chante pour vous j'étais avec le général de Fao autrefois na bandano ndule na ba quartier na biso na makala quoi bana makala ba ebi ba duc du Kembers le président na Paris a bien na bandano ndule na nenga secteur na ba masananga to bosse tie osala na yo ya na yolo na orchestre mo Black Story to ndo répéter juste na capella awa chez Maître Toro Black Story ya small to diso iso to bossa na ba masana ngebele na ba petit na musupe lelo ba na monde ndule bazama batu vous comprenez après ya osala nga na attaquer na pas général de Fao to voyageur to kei na chanteur et pas général de Fao j'ai eu aussi à chanter une chanson avec lui chanson où alors ya to embela Safi Ilonga na Paris ndeko ya Loli ya Jolie Ilonga Nana Ilonga vous comprenez tokutani na elenge mwasi bonzenga ngoyo akeye chaleureuse ngalandi makite miswa pambara talinga na beli malade borongo sourire ngana kwendeke Kombo na ye rapetinga, kombo na ye ilonga ye, Safi ilonga ye, mwana ya Paris tuna tarasango, oya pase nanga, baby say Nenga na zoa na bon mobimba na mona okatanga te kona mona yemba na ebi que non les grands DJ Jonathan Babi yenda kanga masolo na kati ya capella quoi DJ Fukushima na posa pena yoka non ma pe motema chance DJ Fukushima nde motema babiro quoi babiro po yo pa motema OK ngam na so tsenga motema na koma motema eba na ngazo tsenga motema na koma motema e bikaka donc la bekta bongo et au sala na emba su na chaka kutu chana ngamo boye zalaka bolingo na ngaya tous les temps et ango komyo kenana mon pepe akainara na tigali la ngaka kabre na koma tekolela ngaya yo basusi oh yanga amore eli mwena moro pepe na komyo telenga na nga babi baina nga vraiment bolingo eponi richete eponi pauvreté c'est mitema mikutana pe milingana oh yanga yo tokana kakino liwa jusqu'à ce que la mort nous sépare. On comprend, on chanson nanga. On comprend. Na to ya na betel sous chant ya massa nanga Bourman idéologie mazé na Paris grand compagnateur y pas ya quartier latin beta pe na quartier latin Bourman idéologie chant na ezalaka pire encore ma photo souvenir tokanga kanga na yo oyanganga mo pasola pe otumbe oya yo tiki olakisa bambanda mpeto kabwana injustice dans l'amour voilà tuere Mike Mosisi na lele nae mawa ye ngai mawa nani asalisanga nani akotelanga atabai batonda mbongo embele eske basilisaka zando na mokolo mokwere bolingo na ngano kokende potetilite ngayo merci merci tabanagu ngana bengo tabanagu to na moi ça les kin tabanagu ngana bengo tabanagu quoi OK
Quel problème est ça? Yango nde makambu donc yango nde ça là après basa to beti ba disque wana na quartier na Big Star ya Général Defa on a PC Mbote Sikali na Kenya Hermo Panama na habité soit dans Paris to na Kenya na minute mais na PC Mbote et belé pour format na babi le Général Defa expliquant là chant que petit faut bossa Hermo na ba genre moni genre avoir na yo faut y baga ko kanga ba répertoire tel avoir que pour les lois on a envisagé pour na non funa vanda na le quadre courant pour na comprendre que balensande Koffi Olomide et ça partir à Général Defa et puis alinga Koffi trop à concernant trop sur les Rambo donc façon na Roland la lignée au ngana olukele la wana bu e osala na ye quartier latin tukuta na le quadre coraman na bité na continuer to yo obetali non continuer na yo donc mais tout nande za yanga bien za yo dans la l'aise dans la CNM Vision TV la question yo ezalaki soki nazana ninde na expliquer bino que naza chanteur nde osala na quartier latin na betela bino bor wana boye bits oui bor ni na bien ngote ba bor ezebele liboko eza bor nzoto ya bor nzungu ya bor na ebité bor ni yo préférer ba bor ni na ebité yo nde muto yeba po yo nde muto banzango lobi bien que no bor ba bor ya préféré hein bor ya préféré wana on loba na beta bor wana ya préféré aipolo boye bien honte aipolo Kudia mini akani ya kwa la ba musa muni toka mama muki yonguluki ambuta mini baby di mini mama ya ni biguni la mamtumini ira nyuma musa kaya dia balorie mama amienda kumusetudia kwa timbizi ya mini nani ngamongi amienda kumusetudia kwa timbizi ya mini nani ngamongi le kama power papa didi dal pirlo Saint Rolls James babi ado anzembiere le kama power papa didi dal pirlo Saint Rolls James babi ado anzembiere ai polo Nige fuile polo ravana la katikati ya valere tuto turune zamba matune mi bale vimba ye tuto turune zamba matune mi bale vimbe so ya moninga tombo ne la motsa rouge tutaka ti akena na gauche zonga na droite ti antabuta ligolo akina na zefra ti Suka salingiza nga mwane alingiza zinde na sansa alingiza kubiza kala bilenge ya na mwana gati kala mama Carola Gito adu Bosco na URS Mike Mosisi babi adu anzembie agwada babi adu vraiment pompé na lolanke kwemba na touché mu kilimo ya zoyoke sa filonga na ilonga Jolé ilonga loli ilonga ngaye na konzemba pichulule mbusandra nsamu douvemo weni nouvelle collection di basket de continent Henri Kasoma babi alele borwana na betangonde pesa moi différemment mais babi pardon donc nazonga non nzemu no tsoyimba obi omela maloba na bité wana ofinga ngam na pembe na yo ou bien on côté na meli maloba wa plus mon bité ba téléspectateur boss ki senga po na ki kolanda pena nzemba otoyemba awa donc akiti plus mon tout rouge ki yango wana na moni yo kanga makamu boy kaka do yo préférer ka ko ta tout rouge vraiment non moi c'est les tabanagu donc c'est dire bon Moutou rouge yo comprends Moutou rouge ne expliquer non pour moi c'est les qui ta Moutou rouge zali yango biso to yebine mais yo expliquer ba tout so ga moninga tombo aneza ga Moutou rouge tutsa ti agena na gauche zonga na droite ti anta budali golo akitana ti Apo maneno makamoluka kango antivirus donc. Oui bi. Je préfère partir en fort, partir Moutou rouge. Nalela ngo fort. Moutou rouge. Olela Moutou rouge fort. Nalela ngo taka mindele ba uta poto ba yaka pona Moutou rouge. Moni la comprendre, c'est pas le comprendre que ça Moutou rouge wana. Na kanzo ba Moutou rouge mo boy. Non. Merci beaucoup mais nanzembu no wana aipolo saleki wana. Na ebiti nzembu na ngate za vocal na kati ya chanson ya Koffi Olomide ya Guarda Songa Meli papa Didi Stone del Pire le 5e c'est. Abracadabra. Na kati ya Abracadabra.
chant au ser na biso Cindy Wankoro pasola na ba de Cindy nani Cindy Wankoro mais Wankoro za kisa mais comment on a été oui bah na yo kanga pano na bi Wankoro za kisi ya mibali batekara na bi te boli bisanga pardon yo ozora ba blog mo ba clé ya genre mo bende on mange nga bi Cindy Wankoro Wankoro te yo et ça va neni encore na bi te na mona ga batu bateka ngo vraiment donc Cindy Wankoro grand chanteur ya osarana te bo ba yo loko bon nayebi pona nzima na ngai oyebi po ndimaka na fondo ba donc nayebi pe na ndima na ngai na ndima na ngasi donc ngana linga na ba ser ebele na Congo na bango te po bana mibali na bango sepela na bango lobande bien ke na sepela na bango lobate ke no linga bango mais pas no ya moi fragile lo mo bwe mais oui bana mibali na bango ba linga bango o sepela na ngai babi o linga ngate me o sepela na ngai na linga Koffi Olomide loba na sepela na yo loba na bombi na linga ba tutu na Congo loba na sepela na bango no sepela na bango linga bango to sepela na bango na linga da metro mambala banini o ba pasola bo yona na linga da mango to bala manyang loba na sepela na ngo na éviter quoi donc les quadra koraman a pesi biso banzembu après légende si boyoka na emba ishan na oloba ngana obenga ngo bible na obenga ngo ba verset za na kati banini ezabna na ba page élégance maman la chanson sur la chanteur kanga élégance wana na mutu na oyemba ngo na tongo emba ngo 30 fois na poko emba ngo 30 fois au travail voix ba chanteur ebele bazo embela biso bazape ba leader mais bazo bomandule na point nini bazo sangisa fiesta bazo comprendre te hein donc faut bazo nga giga bayo kaka Koffi Olomide trop ba maîtriser lisusu ba po ba change à la moitié pour lobby à venir na biso ya robeba yo lobby ke pardon excusez-moi lobby ke batu bayo kaka vie na biso mo pao donc ba salam no yangwana benda ba salam no benda yangwana mais koyoka batu ebele public eloba ke no vie na biso 4 soka oyemba so meli voix loba bêtise ce qu'on a yo ki yo lobby ke non batu ba linga trop yo loba no bêtise mo yo yoka kotala vena vena biso mpa vena melara benda kwa mama vandela ngamoko na sala ngo papa vandela ngamoko na sala ngo ba mama bapesa sima ba papa ba mama bapesa sima ba papa bebete kindi yango wana ya diabetes papa ba mama bapesa sima ba tata babete boka pi yo sko comprendre nini peut-être pas na compréhension na yo ngomona ngoma be poso mama pesa sima bako ba pesa sima pesa mbongo sima yelanga bière mais oyelanga ngo sima pesa ngo sima nuti ona webso pesa sima ro so na pesa sima c'est que non c'est ça ka système alokota mpata en tout cas bo excuser nga boyebi na bino ke chance azarabe ya mutuma vérité donc polele IVPP des chances nde bomoni nga boye botala kutu naza na boro na kingo na prière mais yenda zolobisa nga bongo kolo limbisa nga olobi nini na ogunza mana système ya lokota mpatati c'est pour pesa simezaka na sens wana ti donc ezape ke mais pesi sima okosa no peka liboso moche bongo ozo comprendre sens en loba yango wana eza cri eza joie eza tozo mener batu na joie et on est en bana mapasa babota mara net ngana botama pasa the queen Island na the king Island ozo comprendre hein ba petit avec Staragondra Starabi donc batu bayemba kamakambu pona ebika paru wana tam soza elo mso lobate so lobi mama vandela ngamo na salatu nesu mama vana yo ngamo lelo na olamba banini yo vanda tokolia bombo na chasser tolongo la tokolia bombo nini tokolia bombo na chasser tolongo la chasser te suki eloko moko bo aloba place wa conseil nanga pesa au conseil na biso ndeko na ngai ndeko na mwasi ndongo zana nozo beta masolo banini ko gunza maboye banini neto lorota mais faut tabeza na poso nango solo ngolongo poso trop keba e wo salo machin est-ce que na lobi mabe et dans la sens mon nazo ngana pesa mutu conseil mais na luki moi manière mo obo vous comprenez na moni eloko ya mabe oyo concept na profiter pour mtaimba ba die voix tout
mutaemba ba faire d'état, hein, mutaemba ba bilan, hein, mutaemba ba grand prêtre mère, hein. Mosika lobesa la ralife loro un jour viki na kokoma kakara kuno jali natana nzela ya nzubi ngomba na ngomba ndaba kokutana karate motolingi ngata bakomie na moto loboko viki ekobungaka monoko te basamoka bongo. Merci beaucoup Babi tozonge susu na sujet na biso tozaki nango mais ka kotal sa biso nini ce que ça là qui olongwa pas vient na biso des fois OK pas ya vient na biso mopao te le général de FAO et salari que dans FCO tout salari à peu près dans les 8 ans na Kenya. Moi j'avais vu déjà que salito temps nazara na Kenya banine faina son apnakin et comme déjà tout solo on a les rambo quoi d'accord raman na yo kuta na ye na bino les rambo ya Kenya robeta ndule ngana habilte funa ko ta quartier latin na ke luka les rambo quoi d'accord raman sont ngambeli papa ngwa suma pour nous va faire na yakin na joie notoriété na opportunité à royer mbapo na yo kama omoni kana mbeli o ba chembele o na mba na big star mais yo zap na au courant na ngote maintenant on a beteli au bord on a ipolo malamo lobi mamba mutu rouge po et betake pas les rambo vous comprenez et le on a na lo bango trou que senga ina za la pembeni nga ya kwa d'accord man pour makambo epesa na makambo ndenge epesa boye et puis senga qui font les pas les général des forts pour notre formation à chant au nanango donc le long là ba chanteur belé bazoyemba misupe baba leader mais so yena bango na même podium nanga na oteta bango ndetsinani na lobi ba chanteur belé kasi nga pesa motunati yo lobi mais nga pe na tuni na profiter pe na tuna yondo luka na habité zo lungo chanani naboyi en tout cas naboyi pena polémique naboyi vraiment après maneno déjà pekisanga binzasi kendaka ka ndongo kende polémique de mabe naza na général des FAO na betina taba 300 concerts donc on a eu live na yenga vibraka nenga pasolelaka na ina vandi na les rambo quoi d'accord man lelo na okende na 11e année vous avez kokende bezo kende nazo kende pour naza kuna n'est-ce pas hein na kuna donc c'est à dire non bosser akokata divinité non mamulunga. Ok, ça va, merci beaucoup. En tout cas, les amis de Maïndombe Bela Bambote Boko Sunga Bisope Lisusu, split ça les ça qui toko makasta car les amis de Maïndombe Babi Bisuko Bateka bien rapidement primo ya bien. Donc bisika moro donc bayamba batandenge moi qui toko les amis de Maïndombe bangonde makambo. Continuez nous na mitun ma réponse na yo aux aiki na en plus c'est là comme sous na kokoloba. Oyo ngana mona qui par rapport ya ndenge aux alaki penda pa ya vie na biso de fao na lelo okomi pa ya vie na biso mo pa on dirait que moi baisse aux hommes na moi baisse moro boy par rapport na bité so ezaka ngam na mona ngo bien ba téléspectateurs na ebité so pe ba téléspectateurs ba mona baisse wana oyo komi na ngo par rapport baisse ngo zolo ba ndeni non ya kozinda quoi ya kozinda on dirait kozindi par rapport à vie de fao na ebité tant on n'allait pas fait de fao na na Kenya ozoka mamna oloba na na vibration te vibration na ngai na ndenge ba doazo ebanga lelo eza pona Kofi Olomide donc moi muke nezo mona ngai rozinda ona nde yo lingi na zalela na ebité quoi mais yo zo linga na zalela bongo mais ngala moi je me sens très à l'aise na betaka vocalement quoi na musique ya Congo mbimba kombo na ngobo ebi ya ipolo mais na robareza meilleur vocal o eza vocal moko te na kati ya bamboro yo ouais bah jeune la génération ni singai bah robeta ngote et les gars chana bango na valeur et les gars chana bango na travail et puis on va chanter so kanga vocal wano bango ne fisque 7 fois tongo midi pourquoi et au salaire comme un grand chanteur. Ok, merci beaucoup. Na maman na biso Edwige Ngomo na kata Lion Babi yonde makambu yonde solution mama yonde solo la kitoko. Siko yo kovanda no na kata quartier la tête kaka sangwa Kinshasa bosa na tête okaka nyungu ke non te baba longwe quartier la tête ake maison mère yo moko meka na ko lembolela biso na place wana.
bon ezalaki omoni ntango nauta Kenya wana nayaka na mwa idéologie moko ke funa pasola bachanteur à Congo donc soki nayoki kote kuna banani oyo bayemba danger funa ya wana eti fere nga siko nayaka na quartier latin ntango nayoki ke non fali aza wana fere pa ye wana nga nabi tala masolo yango funa de wana po topasola siko ntekelongo bato basentir mnake non makambo bouer na ye boye osalaka dicap déjà na nzela alongwaki déjà travailler droit chemin akoba mpe na droit chemin ti lelo tozokende barwa manitu bane nayebi te ko elmara banini donc elmara ozo comprendre bouye osala biso topasoli nzela na ye okuta fere mpe alongwaki abeti borne wana bor nini boro abetaka wana yo oyebi yango non tant toza na yo seke yo nde mpe ndokomisa biso mpenza na mozinga eza normal boro moko boye babengango nini sans interdit abetaka mpe borne wana nga siko na ye nde latino na ye okuta baya baza ya kotrangale fali nakuta ta fere po topotana wana bato basentir nake non fali alaye déjà kei droit chemin mankambu nga na na Kenya na oyoka droit chemin mankambu ya osakana ti mais boro wana ebimaka wana mosusu wana nga na yoka wana ngango te oui na yo ya bu na ye na take na komi na latino jour na okota mpona ya okuta na le rambo wana déjà boro wana ebima mais kofi abenga fere atie kota piscine nga kokota na okotaka boye kofi atunanga yo nde babiti ayemba na ngai mbaka na apeti mwa liteur danger so andimi yoka na zwi abengi gola natala boye fere aye yayo alongwa beta boro na ye ti nga mpe na contrôle yaya yemba ti tali non na meliso yemba oya donc obude te ko bude to na tali quoi na tali ko nene ko la sala sko ngana ko mi faire yo sko pe babi sko ngana na biso yemba nga sko na banda de bozaki yo jour sko ndo zala na ngabo yo sala ka ndenga yo ebi ndenga na te ngana to remplacer siko yo ngana na remplacer faire sko na banda no masa yemba te masa te yaka ka mama yemba pour n'otala so ya yo ayeba tindenga na yemba bon n'otale nanu esa te solo bi yemba na yemba mama n'otale ka loba charisme quoi loba su yemba nango longola ngo loba su yemba oh tali esigo natali le quadre na meliso isko pona yemba potala ko finda bina yemba ya yoka donc fona yemba pa yoka mais ye aye na ye c'était vous comprenez ye parce que tali le rambo na marga moga jonga oboya na eto nde ko faire singa yemba ko tala na melai déjà so et puis le rambo lobby na bandi maman au pomper mais volume tellement melai na se ya pusimna litoi pusamna litoi ko na yembi na Washington otiganga na tuna Washington otiganga na tuna banda evalia kambuma golingwe na mboga nini Washington otemana dynamique les congas des maladies sans traitement chimiothérapie sans effet peuvent fragiliser sans succès Rita Borola au secours na kati maman pour nabika quand si on a déjà mutu fa jige ndara hotel ma aboyo na orchestre bato imba no ka niti leader an à part ndenga no imba su niti nani mais c'était na betara wana na betara pendenge bo betara wana yeso landalo yo landalo boko yo sala on na betara wana na betara pendenge bo betara non ko kangote teza bongo no expliquer lo mo bo ida réel so tuni faire betolo solo ala mutu nga betolo mla di solo ndenge sala abi betara wana betara pendenge to betara wana na ouais na betara wana ndebo betara wana pe na betara ngo ko fi abi yo gende ndeni abi tv no kiazo imba danger no tebele na munoko ma tetia ko fi abi tetia ngapena siko fina mo konzile to tunanga concernant na ban Kenya na bana opanza abi ndenge lo ba opanza ouais yango na ye mouvement ye mouvement quoi na ye pour notre travail na mouvement na vraiment ça va orchestre yango quoi hein oui déjà faut travailler vraiment kokota na quartier latin yango na siko eloko moko elekelanga na tala émission moko boye moi mai wana otobeti li solo azoloba ba n'importe quoi en direct n'écran nga vanda boye na yo faire abenga les Rambo que aza danger te na champ ça m'a touché le jour là na ebité na yo kandenge moko boye quel effort quel fait redégrer nga na ndako chela e alobi eloko moko bongo na mona maman na gafia osaranati
Donc depuis le jour où on en a comprenant que Batebele bazo yemba bien, mais bazo travailler dans le sens moroboé normal hein? Donc bazo respecter fiesta te. Nous t'avons le bodemba, nous n'avons le bodemba fiesta mais aibino demba ninité aibine fiesta te. Azo yemba ki boudiki. Tu vois? Donc élégance et zapona bino. Ba chanteur, ba momi, na biga yo pe no zano adoration wana. Ko yango na sozo ko so comme na momi o biga comme na mo ti. Hein? Ceux qui sont mère tout mère na sentir que mère au CD. Ça va babi, to so yo ka plan wana tant wana père au CD. Ça va to roti que lo vraiment temps penda ya ko penda ya ko yemba penda élégance on esa nga pe ba na ebité wana on les a frein to za na évité binonde boyeba apo maneno Juliana Nzumba babi diamant vert binonde batu boyeba to comme na biso ko chiter pour cameraman déjà sali biso signe mais na minute osikoyo na uta ko tunelo ka liboso ke na nini sala ke longwa quartier la terre on se retrouver sous la maison mère après on a quartier la terre expliquer biso moi place wana na kenda ma bagarre na ma ya expliquer batu bagarre na banani natala ke orchestre ni non ba chanteur ba oganga ba danger wana sérieux wana côté wana ba wata ba miel beboa ba cappuccino ba massa wana consort natali na habité na on la ba mission na ba on natali gata na ode la ba massa o na de na passo lanteke ponga no lingelo mo bon na linga trop bon kana ebo na podium to zo yemba ya mo bo komi na ya mo bo leader atigisko ba ya ba su ba micro na e ba passo lanteke na ya wana nakuta bayaya na sala test vers l'obité faut aya ayemba neboa ayemba na wata ayemba na miel pour total la quantité na pour to sentir gaillard trop bayaya bakima non wana ventoni bayaya bakima wata kenane poto miel abela non bakima miel abeli watangi mulunge piemba mo fièvre la photo to kutana sko na même podium to passe la teke ndenge zalaka oyi beza jete ko va ko mantana na podium to passe la teke na yo rokwea baya bakima mebo asanga esquisse moi okime ya tatikala jour asuka tellement ba déclarer trop que non mais orchestre wana ezalaka ke kantaisme na nga na grandeur a chananga ezalaki pina ya kuna te hein nga deuxiémiste ya solo o ya bambana na ba setalaka le rambo bambana mabe parce que grandeur a voix na e nga ce qu'on a chanteur na e na roemba na choral na e na ro travailler dio na e mais na ninga ba kuna na zo bima moi gaillard trop donc ba ro contenir ngate on se comprend ça sans le bas ne ro ça na longwa mais na zela pina ti ba yo tinda et boa avec équation et boa attaquer ngai question réponse na bibon loko la wata kimi nae miel abeli nae et boa pas so yebika mari ala na film karaté maître moi a démontré ba kata trop yo so ba so yo bundanae oyebi po ya bitumbano obanga aoya ya kolemba bika ngala ke ba ke betanga aya bongo na telefone ya na bia ate na bete troté na même malembe pour ça la pena moi souffle pour yende ba compter sérieux ba tutu ba kimi ya tigali so ye boya ko ko to kuti jongo nzote pasuka banine jongo nani ya ipolo mais problème ya boye faut qu'elle soit réponse nga compte bo Nathalie na bia nga mona tele jaga no jo so na chega kaka to kingo kao ya osala na te mais na bete kaka ko kaka to te po arobuka na misisa to na posana za la peine ndula Congo mais na faire démontrer ka ba leçon aye babandi batana bangonde ba changer batan o ba beta kuna tous les temps so dans la tembe tuna garçon moi ça la émission garçon émission yo e ba komone pour journaliste so na lingo de jouer tuna batutu patu bonioko nyoro la image ntanda filmant ay bisayo komba wana alaka bache masamo komba ya cage na ya moko ya ba paquet mbinga plus à travailler trop na bloquer na kingo na tombola ibo na champ wana lo bana champ na ofina na oyemba akota ba na memaye ya romema so yebo na memio atana kisuku na romemo na giyaka na memio na
na Kiswahili. Mimi naenda hivyo, tutaenda mbele mbele paka tutafika. Dunga ni dunge, baby dunga ni dunge. Ingisha nisikie, ingisa nisikie. Raga inacharugoni, unafika mbele, nataka kuikujia. Uningoje sana yayo ya mobimba tale kemba boyelo kongo misisa tru ndale zini na gaze zalanga na chaleur ke bana ko ya bazika kati na koma ko na toile na difficulté. Donc to pasola na ya ba ko mana tamo ba ko reggae na bien ba sambusi ya kufi sko reggae wana nani fa tuna question yi abando tuna ba question na zo sauter ndé ba toi not ngolo musu yo luga image wana na jouer na reggae na bité reggae funa ya en anglais. I'm coming search for my money, I'm looking for my way, let me walk, I'm looking for my way, let me walk, I'm looking for my way. I'm singing, I'm Miss Babiadou. I'm singing just because of you. I want you to feel good. I want you to feel nice. I want to touch your heart till the end. Vous comprenez pas la langue tout ça. Vous comprenez? Na roya pena qui se soigne. Qui se soigne nani? Pardon vraiment caméraman, excusez biso na moi pende monsieur comme qui toko ndo ngamonde na loba biloko bilamba nzambe matembele na ndakala ngonga père Jean Boyo semo kilonga chance na Zarabi yomba na Christian mputu to zala te pona mokila tatanza we déjà to zala pe to ko zala kaka. Merci caméraman de comprendre nga potala ka biloko boezala la ngoti okuta onka na CNM Vision TV ngonde kama kambo. Merci to songi na biso liso epana. Ouais na roya na qui se soigne dumelara lama pour nous c'est plus sabat à Seychelles na matabochwana plutôt vous comprenez. Donc les rambo quoi d'accord amana maintenant en mouvement pour asanta ke petit na e azabosser azarana souci nanga mona ke faza na souci nanga pourtant moko boya au sala na beti moi ba quelques chants na idée mona sala disque mais les rambo amoni habité petit aura pas si trop yo da petit nanga vous êtes descendant. On a fiesta nanzoto. Alors na wotiko jamais boye faux à la pembeni nanga ya kazala wana après 50 zembo to beta on a disque ya mouvement ya quartier latin après légende et la disque ya quartier latin disque les plus entendus ba tout basé la disque à quartier latin tilelo pour kala fort quartier latin beta sous disque té nga biso na ba masananga na ba ndeko nanga mususu ba petit frère mususu o to za na ba ngwe longo na kata quartier latin tozozwa chance ya robeta bachan ndenge vertaki ba jeep na mututu na ndenge pe a prometaki petit na ye Babiadou mwana na ye misien na ye travailleur na ye ya quartier latin donc VD kazozo ngabeli bende zokota donc ezala o totambona ngweza moi yo bigande ezala la rosa na quartier mais vers de chabor à mon pengwe volant normal jeep et tellement ne ba ya tout bazwaki ba umba ba suira mundelu ba lindax lindalala vous comprenez petit dans la montagne donc tous on a tout bosser pour pas mystique mouchara lentula Excusez-moi, Naoki, mais c'est un message jusqu'à Kavira, autotunabi, chance de tourner la biso babi. Babi a zongi sous quartier la tempo, à mon qui n'a clôture à 32 ans, vient à biso mon père, on a PC baninga mituka, on peut sali peni yo pe zonga pose wape, oh wana baninga bazwaki. Te, eza pona mutuka na onse. Nga kofiolo minde kozalana eza pona babiense. Kozalana kofiolo minde eza pona gano na zana e pona zo savoir. Hein? Na gagnera trop. Tala ko faire vandi wana zo imba chana e mongo neti Maradona. Yo elanga lokola ndoto lokola nelisano moke lokola mpongia ka koiba maele ya motugo. Watala ni miso na koseka lilo bobe ya ndambo nite manga moko mikoti na eleko ya bolingo suki na ngampe mwali oso ekoma kokansoni kobima banda opesa ngamo pebo muntu mbwayo kumbu na ngai mobola mokengeli ya mpatara kasi benganga bolingo lelo oyo Maradona mamboko na yo
O similiki ya mojo. Tozala dukanga tango tika tika koleka. L'enfance est si fragile. Elengia bolingo atakala. Etika bisona mposara. Oyanga motema na bozeli yoko. Yorotia na moto ya metu na yo. Maradona VIP boingwe komelinga ivoile. Tout sambela Ave Maria, l'amour est éternel. Vous comprenez? Ce que mon père a vendu à jouer ma chanson en live. Yoda chanteur musicien au vandi pembeni ozoyo ka kofi aemba nzembu na yemoro oyo nga okanga po bimata chanteur un jour azoemba en live. Eza mama na profit. Icône ndengwana marka balirambo légende ya ba Jean Rwanda kozala na ezana en carte. Ils en étaient chercher d'abord le royaume des cieux et le tout vous sera donné par des cieux. Merci. Donc, car qu'on fait maintenant on peut s'en va musicien kala tongo. Biso do zelande kutu ba mapangu pezoya. Yo ebate. Wanda obeta masolo car. Encore yemoko mpa wa lobi ke non moko akodaye penda ba diamant donc mo lo daye penda na matanga ne bo me ba saki po bo donc bo lo retande diamant na diamant. Est-ce que lo wana penda ça penda convaincu nango? Donc ta daye na daye ne vena jour daye ba diamant de bima. Wana prophète et roi. Prophète et roi. Oui. Prophète mon pao Azarwa. Prophète et roi. Donc il n'est mon pao. Oh, oui baraté. Na ebite. Batamo bozonga côté on a mongo. Côté on a mongo. Zonga côté on a mani tout mamba nini na ngolo. Na ebite quoi. Les Rambo prophète et roi, yeso lo makambo lo bara makambo Israël. Vous comprenez? Dans une image à concert na ebite sogi pe bo zo temps buchango pour ça la pe batu bien quoi bon mon ndenge na soki quadra pe singa munduki na e ndenge na beta masasi na kati ya masolo ba makambo na lo ba ya grand chanteur ezero contesté te ba chanteur tout ya Congo ba bien ngo ko ebele ba fan na presque bango tout hein le ezero douté te o pas au monde razo contesté aloba comme ça to ya to lobeli ce peut tout le monde arrête tout kuta na to fanda bo longo to s'expliquer to yemba po ba sentir so inani o passe na muninga o ye na yo ngala zana ngawana pona yembela batu ba yo kanga ba nini donc le quadra ko raman songa mbeli na Panama. Merci beaucoup. Tous les lembu éclaireur de Panama d'où veut une nouvelle collection. Merci beaucoup. Non, tozana yo na biki na otike lo penda cameraman azana nga na benga ke mobile mbinga na ta Jésus Christ. Donc soit teli tambe simo kimbanga kosa. Litamba chaka. Litambe bena soit te pa likolo penda te pa litambe na mabele bo simo kimbanga kosa. Na mabele vraiment. Merci beaucoup na bande konyo sotu obo sabona na chaîne na bino Senem Vision ya yemo ko chance moi ça lekin tabana la fia mama fia catalogue mo konzi baboya donc ba mona ngote oya bola sel mo kilne donc nga chance na zala dara mo kilata nzao pa na yo no zana ngate babi apo maneno papa na ngayo nde solution ba onde makambo donc bango ba rankine taka ba ba na muntu amakambo rankine merci na bande konanga donc on a beau santé Christian Poutou babi mo sa pembe donc oh ben na posa ben li solo aluki Christian Poutou na bossa inte zarabi o mama na yolo tonga na bossa inte moko apo maneno antivirus et ombre noir na bossa inte Jessica Kavira merci beaucoup na bande konya so na zongi si micro pa na ya opesa numéro téléphone pour bo rejoindre et on est sur un posa na ye en plus ba dédicace na bi ke alinga ba momi na bossa momi c'est cadavre mbomi ba momi te alinga ba asepela ba na ba yo mo beng bango bongo seka yo mo posa momi yo posa momi quoi. Oui, la momie, ça. La momie, non, elle est là-bas, fort. Mais avant, tu as le micro, puis on a bis. Il y a solo. Yo, bien, yo te yonde banda. Moi, ça me banda banda le bosso. Yo, me lobby aussi. Te yonde, nga lobby yonde banda. Yo, c'est nyam. Yo, ngina balsa su ya boy. Te wani komi tricage. Ouais, mais c'est que, Europe, ça, on a couche. Merci Nati Kelly Binoye. Donc, Azana Bino, appelle ça le numéro de téléphone. Bobengaye. Na santé les amis de Maindombe Babi. Yé moko Jonathan Babi. DJ Fokti mande motema. Ya donc. Na zong si micro pa na yo numéro de téléphone ma dédicace. Si c'est pour autant nzembo moto bini pe biso mi balé. Oh.
ngalingi kaka mutour donc on sentir Titi donc vraiment trop particulier quoi donc tout solo là la caméra Dieu mon solo bien de bête la caméra nde du solo bien nga chance donc nous allons UVPP Institut de vérité pour les sentir que banda lelo photo beta no be mission trop photo beta trop to beta photo beta na be mission trop to beta nde be mission trop nga nzinde to beta po yeba na yolo ba fête Cecilia ba flamingo ezala le souter banga shenga na poser so ye na ko chope chamba olala dans un banda te so ye olala vrai pour ngi banini. Merci beaucoup natikeli siko micro ma dédicace na yo na numéro de téléphone na suka aussi ça na nzembo donc on est obligatoire aussi ça na nzembo taka so bo vandi à partir de 3h bo ça alors mon bosco batel bino moi vraiment na habité moi si alegi taba na goût ni macho maté quoi mais ni ma fry munapendeza sana watoto wa Goma na salimia kila mtu bushiri na Goma bambote belé na bino tu bolinga babi adu bienvenue yanga papa bio Douve Moweni nouvelle collection Eric Mandala, Kakato Mandala, Johnny Lopez, Jojo Mandiki Mampata, Sandra Kazadi na Panama, pembeni ya kwata kora man songambeli papa de Diston Nike del Pirlo Mourinho Saint James Rolls. Tozo bagaré na histoire oyo donc ya mankambo yo to ko banongoti suka na pesimbo te trop na mapanda na kati États-Unis hein oncle na ngai na kati state mapanda map business yo ebikak Christian Kouawila yo ebikak tozana bino elongo numéro na ngai na kopesa bino yango plus 243 nde to lobara ya Willy Musheni plus 243 89 encore 26 441 0 243 89 encore 26 441 so bengi rozwanga babi adu to développer ki toko ndenge sengeli borumu bwezao Boseye, je t'en prie bébé travailler imposo à Makuta Makuta ye Makuta bébé Luka Makuta Makuta ye Makuta Makuta ye Makuta Makuta ye Makuta posa na fraîcheur yezo sengo kako Makuta Poba ya mona respect chez biso ezo senga Makuta. Pour moi, c'est à respecter, on a couloir réseau sengo Makuta. Oh, comme même moi, ça femme est bien réseau sengo Makuta. Pour même na flat, il y a moi un coup réseau sengo Makuta. C'est dire Luka Makuta, Makuta ye Makuta. Bébé Luka Makuta, Makuta ye Makuta, Makuta ye Makuta, Makuta ye Makuta, Makuta. Comprendre? Mukatudia mini yakani ya kwela raba musa munitoka mamba mukiungulu kia muta mini baby di ebeni mama yendi mbikunya laba mtumini iranyume muserke yedi abalorie ye mama amienda musitu ndia kwati mbizidi ya mini nani kama mongi amienda kumusitu ndia kwati mbizidi ya mini nani kama mongi le gamin Pao, Papa Didi, del Pirlo, Saint Rolls et James, Babi Ado, Anzembiere, Haipolwe, Gifwile, Polwe, Polo Ravanala, Katikate, Valempolwe. Ngai polora katikati balempolwe tuto turune zamba matsone mi bale fimbaye tuto turune zamba matsone mi bale fimbe soja moni matsumu wanezaka motso rouge tutaka ti akenda na gauche zonga na droite tutaka ti abuja